Donc azali pour les moments za héroïne. Aza héroïne à mon abiso siko ya musala o. A ça l'effort to bi malageto. Ba tu nyoto tout ba oyaka eza révolution te ke boyebi no ezaka mutu moko bandaka. Moko bandaka. Oui, après bolandi leader azala. Kaka. On comprend leader azala. So me ba place ezo simba te parce que leader ezate bo la leadership bino zo kanga esprit aussi maté. Mais ce qui mutu moko obino bozo ndimela azali boso. Au monde simba. Attends la politique. Sur opposition, il y a des chefs opposants. Et simba. Il y a un Belleville dans le Baka. Ministère n'a pas de culture. Batia mis sur la Belleville. Waouh. Ça, je vous le jure. Batia mis sur la Belleville. Ba propulser moi à moi sur la libéral. Bison sosai musala oyo leo makambo banini bebaki tobi nzambe tukufi asedeke nyonso ekei théâtre chité nana takaza ya bundi mwana mwasi ya kokite akei ayeba caprice ba comédien le ba yela ki nana takaza akoki sute ko caprice wana ezoyela siko Belleville pour Belleville pe a lâché que na mama kamunyo se fo mutu mo raza liboso po batu baza na sima oui o mona mutu o aza liboso so akoyi o mona pe batu bakoyi des photos tikaye ya on se dit akoyi ate tozaka wana na mabena malamu on va évoluer après ça peut mutu ta sa groupe na ya sa pe chaîne na ye autour na chaîne non c'est bon so pour bengi si azana temps jouer Présence na biso ezali juste koya osenga ko remercier peuple de Dieu na mokili mobimba. Vraiment merci na bandeko nyonso oyo ba porta ofelina vida na mitema na bango. Alors na boyete ka kopesa merci. Moko na moko a contribuer ki pona bana oyo bazonga classe vraiment nzamba lola continuer ko pambola bino. Atuzana ofelina vida jardin d'Eden. Dès que ça veut te bandi déjà classe bandi da kotanga. Si te nzamba pambola bino bato nyonso basungaka biso bazwaka soin na biso lobi biso mpe bato tokoma mpe bato. L'orphelinat Vida Jardin d'Eden est situé sur la rue Kinzola au numéro 49 au quartier Régie des Eaux dans la commune de Kiseso. Napesi merci na bapartenance oyo bakotala biso botika biso te bobakisa biso te. Claire de la Ligne, mon ami Pierrot. Ndenge bana biso bavivaka na ndako ndenge mpe bana ya vida il faut bavivre. Parce que jusque là to suki kaka na classe te donc to yeka ko rappeler na biso to za toujours kana besoin bisuni parce que bana na bazana besoin ya koza na meilleur avenir ya kotanga parce que na kati na to za na ba avocat to za na bato ndenge na ndenge ba docteur bazawana mais pour ba mona oyo wana na kati na bango yo senga ka lisuni na yo nanga tozana ba difficulté ebele awa tozana difficulté ya mai tozana problème ya ba mbeto kolia à chaque jour bino mo boyebi soki botiki biso en tout cas moyen te bo soutenir biso makasi toza congolais olingaka bana orphelinat vida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien nzambe akopambola yo akozongisela yo ebele mpona nini oye kosoutenir baorphelin donc lokwa nzambe asenga tobokola bango lolenge tobokolaka ya biso ya ndako bandeko nyonso bobengama kosoutenir orphelinat vida bolemba te tolemba te tosembola loboko mpona avenir ya bana oyo tikete nzambe azala na biso nyonso na kombo na Yesu Masiya. Vous êtes sur Top Media TV.
Avant l'heure, ce n'est pas l'heure. Après l'heure, ce n'est plus l'heure. Bande Konangai, Obokolandanga, partout dans le monde. La votre Sarato là. Oh, lelo na memeli bino, actualité, pena oyambela bino, star amunene, yambo kanabiso, na kombo ya Mama Milo. En tout cas, Mama Milo, Toromeko Solana, makambo ebele, o etali théâtre congolais. Ezo kende wapi? Est-ce que théâtre ya Congo, ezo matato pe, ezo kita? Ba insulte na kati ya théâtre ezo apporter nini? Mama Milo o azala victime ya mafinga ya bandeko ebele bafinga mama o na internet sans cause. Et nan pe to mona te mama na biso o ya vanda na kiti pona ko répondre batu te pe pona ko finga batu. Mama Milo aza icône aza parmi bato ba encadrer ba former, aza parmi muto a travailler na ba producteur ya lolenge na lolenge. Mama Milo na benga kae cerveau ya basi. Muto et ça la raison mon maman za refléter intelligence za obimisa intelligence za obimisa mayele za obimisa kibomwa sikati na ye mais eloko ni les ko kanga ete théâtre à Congo évolué té pona nini te to ko la peto la muki to mona pe théâtre à Congo basangani pe le roi ba ma famille basali pe ba delta eloko ni les freiner théâtre à Congo kende liboso té to sola tout sauf rien à Mama Milo. Tout autour ya makambu nyonso ezoleka na entourage ya ba comédien polémique makambu nyonso to sola vraiment na Mama Milo très posé mais quand peu ko éclaircir biso payer pas zambiaka to yambi penda icône munene na kati chaîne na biso Sarato les amba liboso te je crois eza deuxième fois alors na linga ko yambaye parce que Mama Milo aramaele makasi un grand merci na batu nyonso o bolinga Sarato la bafana Mama Milo ba ndeko nyonso o bo s'abonner na chaîne nanga bo continuer pe ko s'abonner massivement yom total anga na télévision, tala rappel na téléphone s'abonner, tcha abonnement na ba téléphone à papa ya bana ya bapaya, eza une façon ya ko contribuer to pe ya ko soutenir. Li solo ya vonete européen sa motema pasi makasi. To moni Mama Milo na kati ya film wana. Réaction na bango moko na kati ya film ezaki nini. En tout cas, un grand merci na ingénieur Josué Miezi derrière la caméra et un grand merci sous na président Bébé. Hein, na la présidente Maman Nathalie, ba meilleure fan du monde. Ba mbote na bino ngwana, famille bota na pesi bino mbote, batu nyonso o bolinga culture mboka na biso, na pesi bino ba mbote. Tozonga na sima régie et puis na la Sabine invité na nga o ezali bongo Mama Milo, on se retrouve tout juste après. Bino moko pese respecter. Aza mwasi ya papa na bino, aza mama na bino. Tati na vu que ça la bonté. Naomi oza mwasi okubala ozananda kwa libala Naomi obota. Boko bota bino bale bo pasi. Ngala linga mwa mwasi afinga mwa mwasi te. Na linga mwasi o afinga mwasi te, na linga ngote. Ngala défendre ba valeur na défendre ba anti valeur te. Okinga? So yo moni omikoka oza bien, nzamba sala o bien, o na défaut te Naomi. Faut comment yebisa nzambe merci. Pourquoi bana kochola batumsuba o bana ba défaut. Ba défaut na ya kati. Mutune moya mo. Siko on a défaut ya kati o mutu akomona te. Pourquoi zo seka bato bana défaut libanda. Ba seka kayete yemo ndim da sala ke bato ba seka. Jour nga na vai na nga yebisa sa formation meka. Obimaka. Kuna seka to na sala. Otambola na ba mituka. O mata na ba mituka. Obimaka, o sala ba sorti Naomi. Soko zongi ndako sain et sauf. Yebisa nzambe merci. Voilà, en tout cas, je dis bonjour Mama Milo. Bonjour Saratola. Bonne santé maman. Ah, Kimia. Msala, ils ok bien. Ah, par la grâce de Dieu, ça va. Par la grâce de Dieu, ça va. En tout cas, Mama Milo, nga se pena linga koyambo mingi parce que au dégageur intelligence katinao. À chaque fois, tu solara, na gagnant un plus, na ma solo to betaka. Et ça vraiment très important. Tu as tala la yo teaser et à filmer à Vonette. Avant to kota na 4 émissions na biso. Déjà, yo moko ko bima na on a scène. Tala filme on a nengo otala on a misu ya kenga pe na mutuka ya fan na otala. Vraiment. Tant otala filme ya Vonette. Ezo lobelo nini ton humain. Quand la film à Vonette, et là quoi inspiré nga na kati ya mwana mwasi wana kulubaki ce qui mutaza na pema o aza na bon moy aza na valeur parce que bat mususu otoyebi bazaka so minene so indenge ni bakufa baza so na valeur te ozomona Vonette
amipesi valeur ala kiski naza na bon moi souffle de vie ezali nzamba tikinga ebi pourquoi tikinga na komitika te na mibwaka na koma kosenga na nzela na senga bon monde na senga ba kabela te ngamo ifona luka ya to moni vonette lelo sinon te tonga to mona ete pour ce vonette a tellement na nzela avant na sazo senga tonga to reconnaître vonette te nango nga pesa tonga to kanga ndoki mais c'est une femme forte. C'est pas une fille forte parce que bon, c'est une femme hein. C'est une femme déjà. Oui. C'est une femme forte à la qui s'y pendant la mokili que handicap te yango eko ko vanso na se handicap te eko ko longolo la société. Donc aza complexité. Bino pe bona vie, souffle de vie au bino bozala nga pe na zalango. Vraiment. Yango la yaki kola ki sana monte ba mona. Yango mona na ba fayi mususu batu mususu za kata mususu boateka mukebo amimoni o gestion bozo materialiser ngai bozo discriminer ngai sikoyo moto kutu ana passe manzaka na misapite. Na maboko mbale. An sapite oui. Ils rendaient tous les deux ana misapite ana likolote. Mais azana métier o ezo lesaye o ezo sungaye yo ka kolela mikolo so ba peso 10 fois basala bokoma ko tsheba tu mal à l'aise nana pasi na sa kindumba pona kozanga yo muto za mobimba oza mobimba yo lela kaka bana nganga na so na sala kindumba pona na mbongo te yo na mbongo te manza matiki makolo mibale misu mibale maboko mibale mozo lela. Donc, vous êtes un exemple, il y a quoi encourager bateau ou bazan ba handicap, na bateau bazan normal. Il y a luka. Il y a luka ba comprendre qu'il faut to luka. Faut chercher l'argent. En tout cas, bon on a ba parents oyo ba zalaka so itom so aboti mwana na ye azana malformation akomi comme na ça l'injustice c'est au monde na ke ba parents ba lingi bana oyo bano baza maboko mibale makomi bale waza koka ba parents ba sala différence na injustice wana non ça pas si ça ratona nde to botaka nzamba tia atana tango ya kala tango ya Jésus avant Jésus Christ ba makambo wana ezala kaka ba handicapé bazala ki ba aveugle ba kakatani ba ngwana so bazaki pona Bible bazali Jésus abikisa ba msusu to lobite ke Jésus tambola mokili momba pa ke ndobikisa bango ezaba o bazaki ngolu ba bikaki donc ba papa parents on ça ba parents soko so boti mwana za makila na yo osani beaucoup là est bien sungaye mwana osalisa oyebite on a découvert pasteur on a bus pasteur moi on a bossé comme on est azan handicap mais après chaque makas ayembara kitoko et puis c'est un politicien donc un vrai pasteur je me suis dit ngabi amitalité amital raté et puis ce côté l'église na ye atonga ngo kitoko azana bandimi na ebele o bazo kwa na liloba o yazo bimisa donc c'est ça yango ya ba parents beaucoup la mwana tangisa ye surtout université boya raté enseignement boya raté net ni siko kutu primaire eza gratuit tangisa mwana zaka na volonté au sombele bakaye oui surtout ce mutu na ezo sala ko sana aza handicapé physique mais pas mental pas sur la kaka ce mutu nde ya bata ba poema mutu eza pena mais ce qui mutu nde eza bien tangisa ye cerveau ezo sala oui tangisa ye lobi akoma mutu akosalisa akoleka bana oyo baza maboko na makolo non c'est ça na ba parents et un exemple on a total en aucun film Avonette. En tout cas bandeko bo consommer film Avonette 5e épisode de Kota Elobi je crois 6e et Kota Lelo ce qui nous ambalingi parce que Belleville landi sara nae au moni a eza teaser mais début à film comme la première partie na 5e partie kende na Belleville télévision kuna nde place au kende kolanda ba épisode wana nyonso na kimia nyonso en tout cas mamilo tout le monde bo ucho balisa to balisi balobi moninga balisi pela ouais ba comédie vraiment bazo bala et puis c'est sengo makasi
comédien bazo bala parce que bande ko kanza ke mutu les à la télévision ako balaté. Mais sinon à l'époque c'était comme ça. Oui, à notre époque c'était comme ça les canaux TV. Faut ça non ba succès. Non, même ba famille ya ba mobali oyo azu fiancé à l'écran la télévision. Ils occupent problème. Ils occupent vraiment problème pour bala. Je comprends. Famille paye à moi si mobile à l'écran la télévision de mon l'autre côté surtout m'entendant ça art dramatique. Ils occupent vraiment problème batama boki bon mon a bosé l'autre côté bois bisenga senga bossa msa mukeza inutile donc bossa msa batama boma parce que biso moto mbenga batama boma. Pour msa tout ça là Ozano PDG te mon comme PDG. Na émission des psychopathes. Psychopathe. Je me continue au patron. En réalité ça y a monté. Ba psychopathe pesa. Pesa ba ni mais aussi ça va dire que yo na makolo moto. Donc au bandeli à zéro donc ba to katelo ba lo sako kuna ba au général donc tout ça ça mon est na rêve aux na rêve aux rêve aux ça boyer na c'est grave film mais moi tout ça la maman ni a joué la présidente de la République République démocratique du Congo ba latini awa ba photo ba kanga maman ni kanga miso ça ka ne to l'hôtel au fumwa miso ozongi na oza seigneur donc c'est ça Moussa tout ça là et alors quoi batama boma mais tout ça batama boma to incarner ba rôle na surtout pour na ko édifier pour na ko éduquer mais à l'époque c'est comme si ba musicien tous ba star nyonso ba musicien ba comédien même ba journaliste à l'époque il y a qui système moko bato bazoli ngobala mobala poto moi c'est poto mais apparemment génération oyo donc comme on a qui ça c'est-à-dire quoi bato bazali na poto banda ko considérer pour ba yebi cinéma zanini artiste zanani ozo comprendre on assemble ça rate ba pesa ki biso pe valeur ba bala ki pe bato yango pe pour ça bato ba comprendre pe ba kinyo bato bazana ba famille na ba on ba comprendre que toza basi toza pe mibali donc to ko tenir pe foyer moi ça ko tenir pe foyer mobile pas ko supporter moi sinae parce qu'on s'est dit au les canaux télévision yo za journaliste yo za musicien donc za na basi belé yo za mibali belé il y a une copine à moi à l'ouest on peint galobara à te balobi mobile na basi belé mais abalaka l'exemple abi papa wemba ayemba basi combien mais abalaka Amazon c'est ça c'est ce qu'elle nous disait abi to mobile abalaka moi si à cause ane obala moi si pas balaka mobile ate bozo loba nini mo mwaka na mbaine na ndako ozo comprendre ata zo mona na o akendeki Gagné mon restaurant, bah kende kolia na chef, bah lié kaka po chef ayebi ke, azan po sa mutu a moi so. Mais moi so na mobile na place à skola ba ça na mobile. Ana moi c'est na donc c'est comme ça, yango moni ba to Kinshasa, hein, ba comprendre. Ba comprendre est-ce que ba compé ko bala, ba famille pe ba comme ko tika pe. Fait vers ba artiste ou bien ba vedette ou bien ba star, ba bala pe bande qu'on a bango bien bana là donc c'est comme ça mais li bosso penza poto ne ba comprendre que tu verras que ça rate la ota mwana nzela mwana poto moraya ki amoni maman Milo la linga ki mi konde ko nino sia maman Milo c'est maman Milo pesa no nino pour ça $50 na pesa maman Milo me la teste que na 50 à 20 donc c'est ça donc bazo boya na bango mais alors que ye eloko moko au salaki sepelisa ye et bongisa ta mususu foyer na ye et longo la ta mususu ba stress na ye a ute musala ete ya ye azaki fatiga ye azo kokata zo ye bate aya moni mboka amoni Kinshasa ndenge ezalaka moni nde tolia bakabwi mo bandinje zuluka mboka na bazo seka donc azo sepela bazo kima bambango ba wela ba transport et tout et déstressé au moins pe pongezi pe na kiti alali moi l'objet ko la muka bolu kana numéro maman Milo bolu kana numéro internet natindela amela ta nini donc c'est ça bato ba no pe ça me vraiment valeur parce que na règle n'y a pas exception et ça raté parce que bato soupe bazaki na ndenga mabe mais oyo ya bien pe bazalaki ndo moni makambo efungwami et qu'on peut au comédien bala moi si famille les OCP là et tout mais est-ce que na groupe Simba ezamba liboso balisa
Non, groupe Simba balisa déjà kalamba lebele. OK. Babala bakenda banyota bakenda poto babala banyango babala. Te bakobala ya sur place à Kinshasa feti bosali pe na Kinshasa. Ale mabana bala ekaka awa tozalaki ya luka bala kaka awa to nani susu mama ni ya bala za awa. Mamilo abala te azali awa donc c'est ça. En tout cas na mona poésie lomba zo bina en tout cas balisa ba jeune fille musupe bakota sika babali bali tamsu nazo maîtriser ba komo la mamonte mais tozana kati ya famille ko kambala donc c'est ça quoi. Est-ce que Mamilo zo faire partie toujours car Nara ya ba naza la famille ko kambala toujours oui. Wana tozana kati ya village na biso ko kambala tozana groupe ya bana Simba o nyoso bakenga ba bazali tozana kati ya ko. Mamilo, est-ce que lelo oko mona ke musala ki théâtre za musala moko noble moi non pas ko sala pe musala wana? Bon, eza musala moko eza noble mais eza na ba épine belé ba mitambo banjube mitambo ezali ba ambiche eza makasi donc il faut vraiment muto aza consciente ya vie et puis aza na caractère azana ba principe surtout wana koko ndima parce que ce mutakotika vai ki boy akoko memana pe na mbonge destiné na épée et baby ouais comprendre parce que biso to bandi ba théâtre mikie to ebate ke théâtre ekota pe buzoba et sukaboye nga mama mutabande ko tinda donc ba yo zoyo OK spectacle ba spectacle bando zanga na butu donc spectacle ko banda 20h de bâtir 18h bateau le temps à 20h pour le spectacle aussi système sur 21h les temps pour le transport les temps va compter bongo qui y a ba entrée pour pas payer le pourcentage na bien calculer dans les apports donc RPZO pour ça tu vois que vers 23h boyer temps son bon on peut ça on peut mkié malongate pour vous foutre transport moi bo beti na me pe moi makolo pour moi garder moi nini donc maman pas fungoli porte bo seki maman le spectacle le pia kamo tu comprends ozo moi ba yaya moko bazo encadrer yo nano ata yaya moko te bo travailler na ye alobaki asepel na yo waouh à l'époque ozali kangule donc c'était ton grand frère ba ozo yo leki na bango et puis imagine toi nga bandi théâtre le spectacle déjà dans la 4e année des humanités, j'avais quel âge? Les acquis mouqués. Ok. Les élèves ma mineur. Maintenant ça me salawana donc et c'est pour le spectacle monsieur Sili mon spectateur moi benginga maman tu es encore enfant, tu peux pas, tu vois les injures qu'on est en train de te dire là, c'est pas bien, il faut dire à ta maman, t'interdis ce travail, c'est pas bien et tout. Oh, c'est kanoka ozo yoka na oka ozo yoka. Alors que Zaki na makila, on a évolué jusqu'à ce que les coco dans la groupe Simba. Et puis tu côté dans groupe Simba, Zaki peut normal parce que le président Lombe a outaki groupe Salongo. À Sali groupe Simba. Okay. Mais avant cela, tous ceux qui na présent Elombe na IRED na Improlise, tout bandant travailler pe na ligue d'improvisation d'Isaïr. Donc à l'époque les artistes associés pour les droits de l'homme. Donc Lisado Ezaki président nango Ezaki Bwanaka si je me trompe pas. Donc tous ceux qui associés na ligue. Tout bandé ko on est ba péro net élection boy celui ba péro dans élection zalaki biso za pour la sensibilisation par rapport à droits de l'homme si ko la démocratie de côté na mboka biso zalaki ce côté ya ba sur la démocratie ezanini droits de l'homme ezanini on comprend donc ezaki ça au biso to bande ko ça ma président Elombe dans le temps des présidents comme ça moi na ina sali ba stage na salongo ba retenir et tout na ndenge à continuer à ayo ça Simba to koti na télévision qui peut moi matata na vision à battu quand des tozolo bana mta TV donc les canaux ba série mta TV comme peta msolingo pona moi la mano na tombola boyeka quoi ça la TV et comment tu as vu ba calme salaire qu'on a payé exact donc c'est pourquoi moi na tous ba vivre na bangote ouais o viva vina ote ozana ngote me olingi osabe extravagance so apparaître parce que ozana kombo moko boye na télévision ozoleka na télévision et comme ko changer so vie c'est pourquoi pe makambo ne comme ça mutu pe akoma
calme, à se comporter dignement par rapport à bateau bazotalaï. Tu te dis, n'ako soit n'esuna baba na miso batute, n'ako la tesu mabete, n'ako sa esu boete, n'ako lo mabete, o komi yomoko aussi. Droiture, discipline et zongi. Pour battre bako mota, il pas à la boye. Alors que ça humain, on peut déraper. Donc, comme il faut se contrôler. C'est pourquoi baloba biso dans la vie privée. Oui. Tous dans la vie privée pour moutonner ça contrôler. So kitika ah batubaye bakita mamilo yo. So sali bêtise ba filmer. Au côté d'un restaurant ba invité moutou so ayeba ni makamba ba théâtre on va bata commencer. Nzambalola. Fandika anye wa. Moutou muso akangi ne pe mouté maté ati. Bonjour mamilo, tout photo hein. Ah bon? Tu viens souvent ici? Non, non, je passe à la télé, non, tu m'as jamais suivi à la télé. Depuis ça, va m'boire ma kelele. Ça va m'boire ma kelele, donc c'est comme ça. Ça là on des qui bongo. Groupe Simba et Bali ici. Décor à Bali, ils sont donc on a Bali CP là et puis à Lukimbo on a à Bundi, à Lekabo, à ça la publicité, à ça la boy. Assez moi et konzonae abali moi c'est na mbongo na. Félicitations et remariage na décor na molonga ni na en tout cas ninga Bali CP là na CP d'ailleurs kuti na na kanda no wapo na za quitté mais d'accord aza neveu ya copine nanga to bandane théâtre mukolo moko na classe. Oui, bijou longa. Bijou assisa ke na ina assisa na ina ke na ba poto apesa ba cours et tout. Donc tante na e penda dans ma kamo ba théâtre hein. C'est comme si ça makila. OK. Ça penda makila. En tout cas, merci beaucoup Mamilo et mutuna nanga msu Césali. Na ndenge o komone la théâtre lelo. Na théâtre yana ya kala ozo betela biso ma solo. Différence dino ko sala théâtre ya kala. Ezaki bien, ya lelo théâtre Mati, théâtre Kitty. So ba chelo de préférence wana na théâtre ça la différence ko se définir en ndenge. Bon, kala mutu passe à théâtre ezai moi passe ezaki belete. Famille papa tika moi na sala théâtre. Babanda penda kolinga te banda mona avenir ezate mais na ba chômage na ba mpiaka ekotisi bato mingi na théâtre alors que bato bando sala liboso théâtre bazali na bato bazali na moral à bien bazali na moral à bien parce que surtout tali bato bakoma théâtre tu verras que bazali bato minene lelo ba mundele ndombe to tanga bango ba papé belé ba koma théâtre donc pour ça la théâtre ezaki musala bato a mayele mais bat bande ko négligent so ko choza muta mayele otikali théâtre ezaki muta ba écrivain au mona ba benga ba philosophe kala bando sa théâtre bato ba koma wana bando sa théâtre mais sikoyo na mpiaka na chômage bato bakoti na théâtre et belé les moyens les plus faciles. Maintenant pour na ko distinguer les biens et les mal commis passe mutunyo sa commis artiste artiste alors qu'artiste il faut véhiculer ba bonne mœurs biso ba artiste ça ba éducateur en masse artiste soka zo sa likambu bato bazolanda na sima soka lati loko moko bato bazolanda to pese zamba papa wemba ça qui soit lati bato il faut balanda c'est pourquoi il faut ça la malamu pour bato balanda likambu ya nini ya malamu maintenant c'est comme si to bungisi elo kwango to commune à moi vai qui vai bon moi je dirais que c'est la babani évolution en technologie sur le but nous sommes au 21e siècle échanger donc toujours qu'on a vitesse mususu ba vitesse à kala et tikali parce que dans le temps machinette ordinateur ezaki ordinateur à minene et tout et puis rendu des jours mais si quoi to comme aussi si ka ba sali rendu portable papa ici donc pour comparer les deux rives et comme moi passe
Donc moi développement est na technique pour biso ezalaki botourner CD botourner na VHS na papa lile kapo a monter yango au moins transcodage sali boye siko comme kata na téléphone muta fi a monter pe na téléphone kaka donc et faciliter makambo ebele ya malamu na ya mabe. OK. Tu sais quoi, na kala poti ni message na poti faut comme lettre on a ce qui na poste pour comment essayer ba moi mutasa kufa bokunda et tout lettre comment mais c'est que comme muta kufika kanka misuka sikoyo qu'il mobimba et donc pour vous dire que makambo belé s'est développé moi to comparer pe à l'époque ba système ba phonie donc so kenet na agence sa phonie aucune agence na phonie si ba ngopesi adresse au futi bongo ba keko luka so ba moni ba pesi rendez-vous il faut ya mercredi na 10h boso na ça c'est pe mutakuna atindi ni ba ye ba luki rendez-vous ba pesi ba ye ko luko na ndaku ba pesi rendez-vous au dimanche na 10h allez écoute Mike Kinza maman alobi nini biso et puis secret zate papa moi boya moi snika so moi sana eka papa ba bengisi na mbali papa biso nzala na alors que papa azaki mutu place azaki biso nzala boya moi si likoloka biso nzala nazotinda mbongo binoka nzala po batu nyonso bakaka ba fiera pamba ye mutu moi si yaka biso nzala parce que c'est très acquis la technologie est changée comme nos informations na seconde yango na sarato la po na vraiment ko comparer et comment passer lelo yo apport ya ba insulte na théâtre les années ainsi tango na habité eza fléau eza pona lo bango bien ba groupe en fait na habité na kala ba groupe so bozara nango ngana mutu ya mama top ngana mutu ya président Lombe ngana mutu ya boye ngana mutu tandis que na mama top na président Lombe na Belvina batu nyonso wana bo sala nini bo tombola ka ya mboka na biso mais lelo e comment ngana muta boye ba incite de gauche à droite ba comédien ba komi ko finga na entre bango apport nango penza na musala oyo ezani ni mama Milo saratola oyebi que un groupe simbe banda ki président Lombe na bodo bazai groupe moko président Lombe président Bodo Zaki, secrétaire général, je crois. Ok. Bon, basai groupe, il y avait Bindondo, il y avait Bazaki na groupe na bango, Tozaki na batito et tout. Bazaki na moi comité na bango. Mais Bodo longwa ki na Simba, ake ko sala Africa, ata mwana moko Simba tikala ko finga ete. Ni Bodo sala to émission pour finga Elombe ou bien Elombe a sala émission à finga Bodo. Mais to ebitelo ni bakabwana so ba yokana kite on ne sait pas. Donc ce Bodo pas mona ki aza capable à ça la pêche. Ouais, akoli. Bana nyonso to Simba bando bengaka président rock. Comprends? Et puis bana ya Africa no benga président Lombe benga ki ko papa kulutu tilelo. Et kabola batute. Ngana longwa groupe Simba na sali pe groupe na ngai amigo nkonsu na vandi ka be papa aye kota la biso na répétition président Lombe akoti na rap ya groupe na yo amigo aye pendant la répétition ayo tala bana ba répéter bana ba ko kolinga ngobozo lenga nini koko na bino ekota la bino bonjour na bino bo travailler est-ce que vous avez ba dimension na pour vous dire que séparation et zalaïté bisonyo sozo sala art toujours le art évoluer car salomon na groupe Simba sali les érudits accueilli poto l'air akitika na aéroport atiki bloqué na ndako na motel bosaki kotala président Lombe na bio papa là est-ce que vous comprenez pour vous dire que oyezo le kasiko na oyebate kolia bate komi ko finga polia il faut finga pomela il faut finga pourquoi ko finga mutu injure et ça punissable non oui bakangana ngo bakangela ngo oui mutu mo abimika na télévision bantu finga yo nesinga leki alandinga za marié père de 3 enfants aux États-Unis
na râler. Voilà, ndié. Aza mère de beaucoup d'enfants pour m'bana na bana et pas na bana. Bana, il faut battre belé kaka, bana belé. Baza à Dallas. Maman leki na za kuna. Ba nièce na on le bana mon akolo kwa nièce na Nina Engo aza en Belgique. OK, yo za bela. Ozo comprendre. Ba vandi ba okika ba ofinganga. Obi sonyo esalaka. Soni na motema pasi. Pasi esalaka. Banunga mona boti place batanga na collège. Ba mona ndeba ofinga. D'ailleurs leurs amis baloba dit à maman Milo de nous jeter aussi des pierres. Mais pour batala anga. Batala kati et comme maman jeter les pierres. Ba oyo ka ba ofinga. Donc valeur vraiment valeur qui pour moi c'est zawapi pour moi c'est quand valeur ya mutu nanu humanisme ezate société nous sommes de bantou bantou baza bato ba se respectaka nyoso to esile kena na mai comment to sa théâtre yo laksanga te ngakuna na bano na forma yo ko to former bato te bokata nzela ke soko ke koto koto ya koto te ngako ndeta msuno lo baba na ngande na former bino boy na mona bino na groupe ma top te parce que ma top pour ça na groupe bijou la reine azaki na groupe na groupe via na groupe baba si to telema to sali ba groupe na biso lo benga no ba ke bana ngande na former bino na lingite mutake kuna te pour que les aki soko ke ko sa nzondi oyi na pourcentage na groupe. OK. Avant ça, on a signalé que on a dérangé baninga te yo okimi répétition moi ni te que so kimi deux fois trois fois baninga ba omire après on doit sanctionner. Donc il faut avertir. Sikoyo ba chaîne on peut YouTube comme on zalala. Non na chaîne na e. Milo pas na chaîne na e milo le activité. Siko bokom ko kabola bato. Bo kabola bato pour bino boza banani. Beaucoup de gens dessus na bateau. Bosala bateau te. Tout ça musala moko. Si tu penses que rôle oyo et simbalanga appelle-moi. Mais si on dit que simbalanga ne m'appelle pas, et ça problème te. Ngai personne na moni que mais mikolo nani. Jérémie tiens ko. Na tourner te en piaka. Mami nini. Si on a bien joué, j'ai mis un bon, on a un peu de temps de l'anté. Ça, on a joué dans un jambon. Donc, muto azo peso musala, eza muto alingi yo. Muto azo sungo na vie, eza muto azo peso musala. Soko zana muninga moko pia ka musala, taza na place à côté, ozo tia ota ningaka kabela ko ba 10 francs, aza muninga mabe. C'est pourquoi mon anga milo muto apesa nga musala na tombola kae. C'est-à-dire à permettre bana nga balia. Oui parce que ezo ça à permettre nga na za muto, à permettre nga obito banga, à permettre nga la kota toilette. Pour sozo lia to kota toilette. Donc c'est ça. Donc oko kanganga to ko loba te pona ngai. Même yemo présé le mena loba te ke oko kene pas muto. Il y avait Nathan mo présé le bazo mo ba conscience mo na de faire nani papa nani akufa nani ya katange ka diombo mais biso bando ke tourner pe pas ka diombo mais bon ke pas ka diombo do tonga président ozo yoke kaka osani mais président n'a jamais dit que on a mona muta ke pas ka diombo alors ba ngote pas dit que conflit na bango eza ngo éphémère ikusi là. Vous comprenez? Donc c'est ça. Na seka ka to ke ngamo ngamo kolo mutu. Azo tonga papa. Mami lo bandeko batindela ngamo quelques questions babi mais tourner la biso mami lo pourquoi jouer ka pas belle vie à jouer pas si la terre. Na joie déjà passé là 2 reprises. OK. Na joie. OK. Premier film na joie on azalaki ndeko ya ndekwa nani ya Marianne Bololé. Marianne Bololé abalaka mbala kufa tozala wana azana bana na etu etu na joie tozali ba mongo quoi ba mongo nous film na joie leki ya Marianne Bololé et ya Lota Marie Hélène
Oyo Cardozo azwa mobali Omar abimisaka ya bimana mbwa. Yaza ina fiancé na ye to boy maman na boy fiancé po azombala mbongo. Surtout ngande mutu nande kotinda azombala mbongo mbala donc babilo moi bongo. Na joué 2 fois. Mais et pas Belleville na jouaka presque. Parce que quand on a joué ami Belleville jouera chaque semaine à un film mo va jouer à tourner. Parce que so ba benga déjà na 3 films. C'est-à-dire na komina ye na dans la 4 maison. Parce que yo so benginga lelo oyebsinga milo tourner lelo oyebsinga ngosiko. Lobi Belleville benga bina ngo tourner en tout cas na yo na barré. Parce que yo benga après 4 mois après 5 mois. Donc et pas Belleville aux alora va produire à Kao chaque fois. Donc on a casté en fait. Oui. Comme ça mucho pe kuta benga abenga il faut na tourner là ba yo pe sa programme na biso ya Belleville TV famille bote na si mucho pe na zi programme à Belleville écouter na oyayo compliqué. Et Simba te changer nga. Oh mamie on a changé tenga prochainement alors. C'est comme ça. Ngape na obate la sona comme pe kuna comme ga ba absence comme ebele ba absence comme ba tu peux bazali pour remplacer. Pour moi là c'est irremplaçable té. Ba tu baza ouais. Ozo combattre baza ebele. Mais na casting ni na mutu à mon appel disponibilité ya mamilo pour na Belleville TV. Na Belleville TV et puis Belleville TV a yebi que ceux qui ont fait sa briefing de mamilo ayo kakae a respecter que le quoi la patronne pour attendre qui na yo ceux qui a nesika na ye a nzamba mati si il faut mati ça est. Ozo comprendre donc c'est ça na rata ba tournage mususu ba batu. Pour il faut na tourner basi ba tchenga na casting na ozanga te c'est ça. Différence ni nokuta na ngoto kuta na ona ba tournage ne comment on tourner na Belleville télévision na ba chaîne mususu tourna pour ne pas citer les noms. Ngai naza kokoma naza script naza scénariste naza be metteuse en scène. OK. Mais na découvert le comment est pas Belleville. Eza flatérité. Azane loko. Azane loko. Katinae. OK. N'abso développement à sujet à Belleville et Pataranga. Donc au PCK moi le romo afungwa. Oui. Et puis ça azo sa briefing nae. Elle est là zoyoka. Soko nka couper nano. Tony Kata. Ya mimi. Tikano makambo loba nazango posate. Salelanga oya bona loba ino boye. Tala yo abandonner les lieux au merci pour reprendre. Parce que dans le scénario nae asa posa maloba na po e ko concorder na ba tableau mususu. Asa posa te o changer les créer piste mususu. Mais na ba film mususu to comment OK ko tournage ya on na pesa coup de conseil. Mutaye na script nae apesi briefing ya tableau beaucoup me c'est te moni tableau il faut to ça ngo to ça. Là a commencé scénario bozala te. Au moins la mototé scénario nae et baby échanger ligne. So il a tournage à Belleville eza obande oche Belleville au moins place yo ni o mabi ya zia so komia yo zia so komia mo changer c'est que comme biso to yebi to lo ba soute mais so ko ngolo baneza obi la patrona ni nyana ndezo habité ya mimi moni o na sali bopona kuna eza OK ko yela eka na ba vulu bateke o yeka mne pour ba mindele pesa sali scénario na e batio na scène yo yeka o interpréter ba personne na maloba o na maloba puis Belleville pesa na maloba ya on na muto Belleville na lobaka ministère na biso culture de Belleville ba tia misu na Belleville. Waouh, ça je vous le jure. Ba tia misu na Belleville ba propulser moi à moi sur là cinéma n'a pas quoi avancer azan ba projet pebele na ba idée pebele biso tozanango mais aye pour le moment ezawana ba soutenir pour na simana et tozala pour amotema malamu ya soutenir pe bato. Donc ceux qui va soutenir yé ana facilité ya osunga pe bato pe ba évoluer pour na ya linga te mutu mo azala ka nene ebi ke journaliste ngabi ya mimi o umele pa bino ça lobima oui ngabi te na bima na zongi abi bando zongi pe fo bima donc c'est à dire quoi à comprendre que ya mimi zwanda kuna yo kende
kende omoni évolution ya moto asokipaka na bato malemi moke donc okanisa aza attentive te donc c'est ça, c'est pourquoi nalinga msala na ye moto oya na plateau a contredit nga makambo na lobi ya belle vie azate asa msala bien briefing na ye alandela kango scénario na ye azalaka wana mbona bisi mama vanda non ça msala msala ngamde bisa ngakpanga na vanda bo baby c'est la msala oui. Et puis nous tourner bon c'est pardon coquille problème c'est ça to bandi donc c'est comme ça aza dictatrice mais ana respect non ça aza humoriste beaucoup seka mais bozongi beaucoup lia beaucoup mela belle vie mela bona zuna meli oh mais vous les bosco kali beaucoup telika o tiengo na mnoko donc c'est ça problème té. Elle est vraiment libérale. Bison Soussaï Moussala Oyo. Léo Makamabani ni beba ki tobi nzambe tukufi. C'est de kei. Nyon ce que théâtre chité. Nana takaza ya bundi mwana mwasi ya. Kokite. Kei ayeba caprice ba comédien. Le ba yela ki nana takaza. Akokisute. Ko caprice wana ezoyela siko belle vie. OK. Pour belle vie peut à lâcher. Est-ce que tu comprends? OK, ça même lo quoi. Caprice wana banjo la belle vie siko yena ndenge mususu ndenge échanger forme. Ya nana ya kinde mususu. OK. Donc ezaka combat wana. Oui, nana avait lâché ba projet nana zaki nango et puis na kasi akota ki déjà na banini ba biloko mususu epesa pe ba comédien mbongo mais nana avait lâché ba bondela nana bina ozonga te. Na kozonga te. Donc c'est ce qui fait que bazo lukapé ba déstabiliser belle vie. Pour y parler ba natiki na changer makambo natiki na zo sala nyonso mafinga après to bande suko patoger to bando pato parce que na makambo nyonso fo mutu mo raza liboso po bato baza na sima oui au mona mutu oza liboso so akoi mona pe bato bakoi des photos tikae ya on s'est dit akoi ate tozaka wana na mabena malamu on va évoluer. Après que ça peut tout ça groupe na ça peut chaîne na autour dans la chaîne non c'est bon so pour bengi si azana temps jouer. Au moins lobby ya mimi yo chaîne nos autres so target kangai so sali film so ki target taga ka chaîne nanga pour batu nanga batala kayo. Est-ce que so mona te kazo bimi au peso kanen espace. Abi yo zo tourner te pourquoi? Ngala na bandaka ya mi on a sacrifié kaka yo lukani nyango ko lukate muto se azo peso courage abi ozo tourner te chez nous lali et me réveille toi hein parce que ozo lier mon YouTube yozo vanda c'est comme elle est comme ça donc elle est différente ya batwe belé. OK. Na une émission pour na lobela belle vite mais na loba point oyo poser nga question et ça point musa na bino oui belle vie ça la bureau au bat bazai na ngota pas groupe simba présent le bazai na bureau wow belle vie ça na bureau so le ngolo ka belle vie OK na bureau adresse ezali bato nyonso ezali to kuta na ba téléphone oui yango mona ata musula belve ke ndo pesa babiloko bat ba utika mona bureau na adresse ezali donc azo ka perfection moko bwana musala biso azo ka valeur moko to so valeur na musala wana azo pesa biso valeur po valeur o yazo zwa ezo zongela pe biso beloge wana biso pe tozo zwa ya biso pe zo zongela ye parce que si on a joué na film mo ki toko makasi bat ba féliciter nga ezongeli payer. Si vous avez félicité na scénario commis, vous avez joué à commis, vous avez mon côté qui a sali à jouer, vous ça peut s'y interpréter. Les cambo simbi donc biso nous tous ba félicitations wana. Et puis bénédiction nous zoye la biso tout. Donc azali pour les moments za héroïne. Aza héroïne à mon na biso siko ya musala o.
au sale effort to bi malageto ba tu nyoso tout ba oyaka eza révolution te ke boyebi no ezaka mutu mo abandaka noko abandaka oui après bolandi leader azala kaka on comprend leader azala so me ba place ezo simba te parce que leader ezate bo la leadership binozo kanga aussi maté mais ce qui mutu moko obino bozo ndimela azali boso au monde simba attends la politique sur opposition yo nso zo wela ngande chef na l'opposant ngabe et simba te yo mo na pouvoir to na président moko yimta leader bino tu na simba parce que so ngo comme président au remplacer ka boya va na ni yo lobi yo pe président mais te simba te donc c'est ça. Mami lobino batu bo travailler na belle vie ba insulte nyonso ezara à son égard agarda moral ndeni nde bojoa ni zala teke ba finga ki na tongo mo pe tournage ezaki annulé tournage ngana zebisa bato ba finga ki ba tika nesa mo ba tika parce que et ça la kesu et le côté na ba début e bando soir ndo piqué na ba crise ba ozo ba mayu oui. Mais elle a compris qu'il va détruire. Et s'il est si passant. Ah si parce que le ba finga achebe lo wabina oli afufuna kitoko. Abi ku natala ngo. Baba ngate natala natala. Abi natala nata ma raté le roi le bien te. C'est que oui. C'est bela no kai passa bien mimi. Passa ni. Il a fufu. To tourner. Oh, ça me semble que tu as vu un italien. Biso comme pesa ba mbongo, azo mbongo. Na oya tu te discuter pour te. Et bon, musala zu ya ngwana ozo pesa 10 fois bon. Le quoi ngana maman sociale. Bon, parti na ye. On a contribué pour avoir un franc ya ngwana. Akabela ke déjà. Akabela ke directement. OK. Ba tshona nani minati ka bi kase pie ba mbongo. Tata minati ngabi achel minati makamba lobi na kache ezata bi tengai naza mama ya famille bota. OK. De famille bota tombo omona nka mama bango aza be baluki batala. Le batala ta naza eloko mo balonga te basi batala ba kotelo ba vidon nazo kabela bango mami na kipaka bango tenga fufuna na lenga est-ce que ziba comme na combien de cas azimo eloko tout eloko simbi te ba kamuke boye. Mais vite comme ça biso. Je te dis mami le comme elle est déjà aux victimes na likamoko victime des insultes victime gratuite aux na problème na mutu vraiment na kokango te ngelanga une fois na saline émission na papa t'a dit OK tout si émission mon kara moi na ngai mo na formé na les érudits so na okaka passe ma casse parce que Miss Lolo c'est ma fille. Waouh. Est-ce qu'on y est que Nani, la petite et c'est ma fille aussi dans les érudits. Oui, je t'ai dit. Ah, c'est les Panama. Oui, et c'est les Panama. Et c'est quoi là? Et c'est quoi là? Moi là. Donc bah il y a un comme pour nous faire une formation. Non là ça va on dénia au téléman dénia ko loba dénia ko expresser za ndenge nini na tikinda ku na opia bango ba formation bande ko na bango bazawana baebi babobo bazana baebi ba matuza bazana ba donc ya travailler na babobo na ba matuza mamisa bazawana baebi ba mimi kabeya baebi chaîne pe tambola bien ba la duchesse bazawana ba jeune fille la nyoso tu baebi ba c'est quoi. Mais ce qui Miss Lolo yo finga mama là. Usai ma be makasi. Na kwa ko zonga te na plateau mona ya ko répondre parce que non lo baneni pas à moi na yo. Tazo zonga. Mais yo. Vraiment. Ça fait mal hein. To bandi les érudits na ba Baneni, ba 2000 combien? Ba 2002, 2003. Ça ba né wana. Ba 2002, 2003 parce que nga sali groupe Amigo na 2005. 5. Parce que ba né wana iba ina bana wana. Au bandi conformé.
Ah ça nani kasa été. Aye na ntenga mnazana ba on a ka 20 pour la bande ba répétition na ba. Custom so ya pour na opesa scénario ya briefing. Dobenga kaka mama. Mamilo. Mais obimi kaka mamilo on passe le côté. Le côté on est ça avait vraiment touché. Ba neveu ba nina ba famille Sili qui banjo le bangabi. Ouais pour ça TVT. Est-ce que ça n'est le mot peut-être au Lobaki? Ça fait bien longtemps to kutanate. Même na émission on a bossala qui l'émission est quand na bête lo qui na joie 2 fois na za problème té si la collègue nanga oza ne lokote yo mam ça sala boy mam yo luki un problème na sila ngana sila no si no telema boy ta finganga na gangelanga tabenganga ya mimi moyen yo finganga ya bimbulanga ndo cha sila na scène franchement na tena scène na nini ya yo finganga pamba pour rien ça qui vraiment touché batumsu bazongisa ki neti petite nani mamu parce que c'est la petite c'est propre ya copine nanga nozo ba alus ya mimi botika tika lobby déjà akoka ki angote wana ezali makamna wa bana mike akoka digérer angote mais Miss Lo ne peut pas m'injurier atanga na fingiye ya ko finga ngate par respect. Attends, sur l'émission à Yoking, elle ne peut jamais m'injurier. Même la conscience n'a yé au troublé. Elle a solo li kuna moi nani artiste na biso msupe les exécuter kabe. Eh maman, mami. Kabe. Mona kaka. Ata lelo go ba komi bobo, soki ndenge nini oh la duchesse au tapoto. Ngabe ngaba on a téléphone. Yaya. Ngala mpira bo sande nini. Mami Zélane, on a MPSA, sont mes petits. Baba président, on attend comme ça, la président. Mais un mot, on a signé un téléphone. Pour Baba petit. Baba petit, nanga. Vous comprenez? Baba petit, nanga, penze, ça qu'on a cossi qui petit. Mais est-ce que si on parle de si là que tourna pas naie que boy tourna 2 fois, est-ce qu'ils ont concerné parce que si la collègue naio? Oui, et ça c'est une question. Pour nous tourner, on va dire là si na tourna pas benga inga. 2 fois. Pourquoi zo benga nga des problème de tam susu? Nanu na zui azui poste oh to voilà on peut ça. Soit benga. Je suis libre. So na temps okendo jouer. Même quand on a groupe Simba Zalapé, bah bengo ya mimi ko jouer ni lobi. Botenga journée ah mercredi Simba Teluka. Na za dia na ni mobo changer ngako. Bon OK to tio c'est même projet. Tuna. Mais est-ce que peut meka qui peut ko luka ko tata en contact na sila pour na oyebisa que non, ça vaut pas la peine. Oyebiseni. OK. Parce que si la mo le batinda bangote. Ayebi makamba lo baate. OK yebiseni. Ce qui a tala ki émission ko yebisa yo fingi mimi pourquoi? Nene c'est que si la benga nga ya mimi na ya na ye to bandine film ali boso papa chef. Ah bon? Na groupe Simba film ali boso papa chef. To bandina sila. Donc to finga na te. Attendez oh ici la zana finga ya mimi. On s'en ondé ne ko kate? To bandi lelo te biso nyonso to. Kuna. To bandi papa chef ezani. Imagine-toi ngana 6e classe na 2000 na IEC na tangi première garde deuxième garde troisième na actrice na Simba. Donc j'avais quel âge? Dans de 25 ans 24 ans 25 ans na tanga na zana bango. Bango va dire que moi si on a comme na 50 ans, toi na relation à combien d'années? Pour to yo finga na lelo pour na to weli nini parce que ko finga mo ebimi fleo moko ebimi système moko ebimi ya ko finga na et comment on dit yo mona moko boy mutu o azui ba actrice na ena ba acteur na ena ba 16 ans ba 17 ans ba 18 ans ba 19 ans lelo ba comme na ba quarantaine ba soit bali ba boti yo yena to yo finga lombe vraiment o yena finga o fingi elombe tina tu vois comment to lelaka
Waouh. Wow. Papa nous a dit, ne répondez pas. Bon, les autres feront dans mon thème. Et où tu vois, puis ma camboy. Depuis présent, 21e siècle. Babeza, siècle, ce qui a révolution, ce siècle, a Satan, ce siècle, il y a destruction. Il y a un autre qui est la décision des hôtels, qui est bon, hôtel, qui finga. Mamilo, est-ce que Pézalara, au Vandi, pour Batubatinda Kate, pour même dans le milieu de la musique, Makambo Ezali, mais jamais mon artiste à Oloba, Sarah Fingelanga Mututel, mais artiste peut-être au Vandi, au Monique, Ndenge au Vandi Bongo, Tamsunga Sarah au Nalobela Rayo, au Monique na au démarré président Lombe. Non, Bengo. Non, c'est ça. Non, parce que par exemple, là, un acteur Nangai, c'est quoi à Irlande, au Amigo, on appelle c'est mon coco Tendele, bon chou. Et on a commencé ma vidéo, mon coco, bison soye poto, basi ba bengi biso, bon chou. Wanin, à Hollande mission, na epsi ngabi, yo, on go chrétien yaya, o te mengabi, moi langa. Luka makamu suso sala omoni yanga noa akende pota se makamu ya ko yanga noa afinga mutu te a o sala ma solo na et puis ko yanga noa na ezwaki vraiment pleur le baka siko azoyo kanate se pe a o sala nini pote za makamu na yaya oye poto sikorongo bano ko toucher ba mikolo ko mekate vanda nyabi merci mama depuis tilelo atikala tako azana bonju tamusa ko posa émission. Ah, moi, la machine. Abi maman limbisa ngabi yaya comme kate bateau kuti ba onde mba osunga yo po yinda kape na poto wana okomo luka famille simbi to bengi ba yano na msala ba président no président nga ozo simba te. Ah, tu comprends? Ayoka, c'est comme ça. Mais mami lo batupe ba mitunaka pourquoi papa Elombe abetaka liboko na mesa te moko ya rubenga ke mwana na ngai est-ce que atotalaka te bonga na informer ata est-ce que zo mona est-ce que ndinge bazo finga Antoine na yebite mais je sais que papa bengaka pe wa bengaka abenga toza pe na abengaka to abenga toza ki pe na ba pero mo pe toza na ba pero ba problème internet to ça pe groupe na biso Misubaye, tu profites d'un anniversaire, moi, papa, tout ça les surprises, tu benga, ni bisogno, so ancienne. Tu tiens moi un franc. Tout ça, papa, surprise. Tout ça, babité, tout ça, l'enveloppe. Tout ça, l'enveloppe, tu benga, ni tu profites, tu coutana, tu me cacosoles, ma camino, les aussi maté. Baza, bayate, ayate. Ba pesi ba pousser ba raison là-bas. To comme on na privé. Ba boyi. Wow. Parce que papa présent dans ma tata azaka jeune. Ba ne bazali mikie. Le banana ba sisi classe ba comme avocat, ba bali. Moi elle bossa boti, présent comme déjà na coco. Siko biso ba maman ba 40 ans, ba 50 ans, na ba tata ba 40 ans, ba luka bazaki na awuti kozwa diplôme, atangi na université ta boti tele le luka komi na bana bala comme papa ma passa et tout. Vraiment. Ba ale ba bali kuti ba comme na ba veuf. Te ale la ya kaza en alliance. Ale da balaka. Est-ce que tu comprends? Est-ce que ko gango ande ko ganga? Kalana ou est-ce que les andés et kokanate c'est que comme une to solo là comme des grandes personnes ouais oyoka pété so benyi mta abi papa te na okena na Dubai lobby na za tete to zelanga na retour au sa ne bité ko voyager te to te papa na za te na Lubumbashi est o luko kenanda ko kendo vérifier papa so na na sisi masolo na donc c'est comme ça. Dans ma façon à échapper à rendez-vous papa. Aza papa zobaté c'est comme si à luka pe bateau ou à solana ba on ba o ba yoka était bon. Ata lobby o ba bakala venu nous donnera raison et aussi là les gens on va temps pour vivre un cercle vicieux tout ce balukara les lozawa yo na 100% le beau qui était na 90 mon toit zaki ah on a 1% à machine à 2 tozo kendete donc c'est comme ça on était jeune on a vieilli
tokomota liboso tokomota ndeni bana totikela bana nini na mosala tozosala lobi bana baloba est-ce que ben site nyonso ezolekana entre vous nde bofinganaka est-ce que lobi mpe toko revoir su bino susu place moko na scène bozoseka en famille bon balobi pardon eza puissance moko eliberaka bato basingana bapardon mabe na vie na ezala moto akufa soki osali moto mabe moto wana akufi c'est fini osenge pardon te donc tout ça qui est fort tu vas pas tout na liwa pour ozanga ndenge osenga pardon et puis le qui m'a cassé na vie moto abomayo soit bomio esili mais soit bomio ta salo mabe nyonso surtout ce que comme na temps ko osenga pardon bo solo la kaka et puis na makambo nyonso to zanga na deux solutions ou bien pardonner ou bien boy tout en a oui non tout en a vrai na faux donc ça bongo pardon ko ya kaka oya ko linga ndima andimi o pa ko boya aboyi mais to kufate ce qui muninga kufinde esili osenga na pardon yango wana babi rachetant le temps quand les choses sont mauvaises to luka tant to za na bon moi to se pardonner parce que vanité de vanité tomoni yango bandeko ebele bakufi ozolela olimbisi mutu te mutasa kufi mais oyo olakisa bolingo na suka mutu ayebi te ke yo olakise bolingo saratola lelo tamusu na louer chambre salon les deux chambres salon na tiens qui vanta Luanda Luanda pas $300 et tout OK au terme de moi Luanda 6000 Polobani yom to ganga ki donc pour te dire que étage na visa eza na muta communauté donc c'est mutaza aza you peut place aux ali zala et puis lobby place natala na film ka o ya voneti bevi azoloba li boulot ba kundaka biso eza ka ndenge moko nyonso eza loza ki balela ko olataka ba diamant na kaka mesure wana est-ce que to wela ni to wela nini so yozo se retrouver na lipalia on peut se retrouver na mikate allié on peut faire hamburger allié ce que yozo di hamburger ozo moto oli mikate yo que les passe pourquoi tikaye ozo finge pourquoi est-ce que batunyo se faut balia ka hamburger ko yo oli hamburger non Mtana petit na ya na ba posa. Bato musu bazui vi na poto. Ba musu bazui vi na Kinshasa. Oui, là c'est vrai. Ba musu batangi na poto ba osa na Kinshasa. Ba musu batangi na Kinshasa ba osa na poto. J'ai mon ami maître Chateau Gounoumana assis à ma osa na poto. Osa na poto. Tangi na collège Elikia à stis na campus azo sala za fonctionnaire à l'état na France na Belgique. Matanga. Vous comprenez? Et ça peut nous tangi na poto. Ayo sala. C'est comme ça. C'est comme on a vient recommander ni. Toza na planète nous to vivre toza na terre. To ki sama kolo na se ba la terre. To lukate to ki na ba Mercure, to ki na ba Jupiter, to ba planète to yebité. Ba polo o ba mata likolo. Elo ba yela biso pe to monate. To kaka o ba mata ki ba kindaki kotala to monate. Le bonheur va faire la science fiction. Ba relaxa mais mutu mo ba tambola na Uranus na Pluton ba tambola mais na vraie vie na miso mutayebi Pluton zate donc tout ça ensemble ya tout ça kalase mutna muta garder bande na e luka kwanga na yo lia tika via baninga tika ko finga baninga. Parce que l'air est comme que dans pour dans et pour place au bébé. Moi si quoi va tous en normal, tout finga là c'est bon. Il y a des petits solos bien occupé n'était milo occupé té. Même milo. Kolo toko banda au finginga na yé ko bete lo porte. Ah? Quand on bete lisonabi ba révolution mususu. Ti boko mana point. Ti ko na supporter en côté. Na comment na yo fingote. Na yo ko bete lo porte. Au fungwe to bandi bakanginga to sambi somba moko. Lobi musu esambi pour l'état. Ko posséder yo ki ofunde za la. Là et puis moulai. Ba kanga biso na fragrance. Bakangi biso na fragrance bakangi biso to keso ko samba. Place ngambo ana ici là.
place au bando ça l'analyse na bien on sait pas de dire analyse plutôt quoi ça a raison je t'ai dit hein ouais parce que ngana no bando ko répondre Miss Lolo mais place nyos to kutana Miss Lolo to ko bunda wow je disais ça là Miss Lolo partout franchement so na ke ba mort ke na luka allez awate oui dans niveau na comment na on a kanda ko finga moto sans cause après un moment ezaka mamatika tika mimitika na tiki na pas je me disais que to bunda na partout voilà na lobango na lobango li boso penza ya midili na loba quand on a yokaki pour na salle le côté au finginga to bunda siko mi la bundite lelo mais lobita musu mutu musu aussi porté beaucoup de pas le ozongele son émission ozongate le bien kuna musu pas beaucoup on peut perdre beaucoup kanga ba chaîne donc finga ko finga mutu faisant la cause et puis so muta salo ma bebenga sola na so ngol ka ba viluka ndenge mususu likamba ko benga oyo o soulever point moko ndenge toyoka na internet il paraît ba bloquer bino nyonso. En tout cas ça je ne sais pas pour tout ngai na za camarade ba taté OK nga penza ata beve ko yesa bino ke na benga ka penza te no ba likambo mota mususu na vana na tel film na CP na che na patron na komi camarade na mo seka ta mususu benga na ti awsa makamni na ipita awsa ba film na ipita a tourner ye pa makamno no sala te mais so tali camarade na bijou bo fasa to benga na passe chaque jour autant à l'os moupeng to benga na chaque jour camarade na Chantal Museki na Paris to benga na chaque jour. Vous comprenez? Ce sont mes amis. Bango ba loka ba collègues de travail. Ba collègues de travail ngana singa na la fonction publique na ministère le parlement. Na kenda musala na zongi. Est-ce que je suis obligé de na système ça to benga na ba collègues na musala ba fonctionnaire to ke komela. Je te dirais dès tout ça là tournage na 6 tournages. Il y a OK ouais c'est bon ba en tout cas. Il y a OK njela nini. Mami na OK surtout grâce to ming na grâce to quoi ya sans limité. To kumba. Le quoi ça moi madame il y a poussa à côté première porte. Super aller na kiti na taxi na kominda. Donc na zate na tikali mais et comment ça peut occasionnellement beaucoup tani pe bo si tam susu avant bo vai na bino bozo mila mais to bando benga na ya to kende boisi bo ba kamara na to bimala ba otende na kamara na lemba le retour trésor na terrasse nga mo bina na terrasse so na ke kuna na ke sa ba bêtise na ko seka na kuna ko beta masolo ouais c'est la famille na lemba la so nga kenda pe na cheche c'est notre frère afunga ba na lemba cheche au coach ba boss Pierre whisky na la te na boire au mikonyo ça patron cheche moi dit eh mamilo ba pesa uninga ba pesa ba pienga ba pie no whisky ba che ba glace bo meli kuna bo ki banze mo mikolo po ba 16 17 za banze mo kala to yoki to so bimila e comme na ba nguma biso okay est-ce que tu comprends donc c'est comme ça. Tu peux entraîner ton bimato qui colle et tout qui mais nous obligé de kaka Léa tout ça programme ko poani Léa sa vie c'est ko bloquer ngandeni pour na bengolo na bengela oni na bengolo tamsu ya yo yebite ngani wa profiter tamsu collègue na sa kufi yo yebite na tisiko na ole la moi na chinois noir. C'est mon fils. Vraiment que son âme repose en paix. Donc, si quoi ça que na obenga tamusu bala musu akala musu bazana ba ebité. Ba ebité ba bala musu bana Lubumbashi, ba musu bazana ba matadi, ba musu bakena ba boma musu bala poto. Obengi yaya oyo ki sola chinois te famille. Malgré tout ça ta muke to ke so mela ta dra. Est-ce que tu comprends? Donc c'est ça. Na wa ibe ke chinois ku falelo. Ande ko bundana pona vina azo sa misala pona vina les lois qui atiki ko lobi éviter ça nani donc pour te dire que en tout cas à te bloquer ngai au sein nos pertes nga penda ndé naza beso bloquer ngo sali pe non yeba kutute ko ba bloquer non yeba te non yeba te pona benga na benga ate na benga ate
neti siko mutu soit bloqué na koye batam sous président le bébé maman ni parce que naza suppléante il y a Annie Biasi l'élection na mo amba. OK. Aza candidate numéro. Félicitations hein maman Annie. Ah candidate. OK. Donc 271 maman Annie. Maman Annie. Na mo amba. Donc naza so na bengi ezoleka donc ako bloqué ngandeni. Vous comprenez? Tout ça, ils ont un contact à tout moment. Et puis, président, le mec aussi, papa et au solo linae, au poser problème, à expliquer que ça c'est bon. Soit à bloquer un oyeba. Comprends? Et les autres. Donc, vous êtes patron dans la crise production à Salamilo ou à l'Axamilo, il y a un scénario. Ça fait bien longtemps que vous avez raté. Waouh! Bato musu ba yoka ka crise banga na komono ba kusana ku pembeni ete mais to benga na ate mais mukomuso olemika to benga et les autres boni milo mikolo bien bona ndako boni madame to sololi Jenny boni na bana c'est fini et puis les qui si ko yoso bloquer na yebandeni faire ngate. Mami le tokomi na suka émission na biso en tout cas ba question ezaki belé mais ngonga il faut aussi ces émissions mais na olinga quand même bato ba otala biso ba yeba projet d'avenir ya maman Milo pona musala na oyo ozo envisager nini atterrissage na yo okansara nini pona musala oyo osukela wapi. Bon balobi l'homme propose, Dieu dispose. Oui. Bah projet na âge na komi tamsuma kamso na kanisa na sana salité. Et c'est les qui? Siko balobi il réel dans le futur et qu'on s'est réalisé. Mais dans le passé et c'est les qui ont raté à donc mutu tout ozana mutu ozo sala ozana bana ou bien na famille à projeter kaka avenir n'est à meilleur. Ouais. Des fois ça est là comme moko eko simba pour lobiso kazate bananae ba se retrouver famille nae ba se retrouver comme on est petit kala pour musalo to sali faut comme petit kala et ça net be exemple. Ouais. Vous comprenez donc ba projet ezali. Mais nga na epsa yo Sarah Tolelo pa na linga mingi pona bino ba journaliste ba chroniqueur bossa na biso ba artiste. Proposer en moyenne. OK. Au moins ba joueur. Ba tekaba. Pour ba tekaba on ba vantara ba. Ba ça là ba moi documentaire mon kamuki. Oui maman Milo oh bana bana sa musala. Soko lingo soutenir maman Milo. Au sali documentaire. Pour le qui ba film maman Milo sala. Wa banda nango. Au te au vendre y artiste. Et le ko musala raté yango wana. OK. Ming to critique kaka. Tout ça ka analyse critique OK. Vous comprenez? Pour ça peut babilo ko ba peut ba yeba ba tout. Ça une seule façon ya ko vendre image na biso. Oui. Ozo ma comment combien de films, à jouer combien de films. C'est ça. En fait, c'est là qu'on le bien maman Milo parce que normalement so il peut mutalinga vendre yo il faut passer par yo parce que yo mutopé ça va précision. On peut ça précision na pesi yo peut ba comment ni filmer na comment défilmer na comment bon ça ba émission o lobelanga mais otunanga te o loba makamnanga yo muko oza nzambe mais oza na ba vraie version oza ba vraie version te oza ba élément te mais tu parles de moi donc c'est ça le panasinga na bino yango wana ngai na lobaka ke vie et esprit. Donc là, on a un projet, mais il faut esprit zala. Pour ça, le théâtre, il faut moula bisoba. Bah esprit est belé, bah on est belé, bah place est belé, donc tout le monde a maramzo, t'as le binet na sala. Je comprends. Mutunyo salinga na vie azwa, tozwa. Comme ça, tout ça là, na ozwa. Et puis rien n'est encore perdu, le panier circule encore. Secret performance des animaux. Apparemment, sur Babisio, comment maman mon gando, ou compère mon gando. Et ça incarnation rôle. Comment soutenir Chel, ou comme Michel,
donc on a facilité aux changer les biso ba casquette eza esprit na longwa ka na continue na rôle ba pesinga et puis j'observe pour ba pierre até ba biso o jouer ndumba ba oyeka sur place non ba ko avertir ba timbele déjà que ozala boy banda komi lati komi kotisa comme observer comme observer zandeni ndumba lo bandeni moi je suis à Miki, à ça la donc c'est comme ça. Moi je suis une femme responsable à Zandé, na vanda oui, yango moni maman Denise Alba qui est là maman Bobila c'est maman moi ça me connaît. Vanda c'est ça. Comprends? Pour me tout moi tambongo za nyebi charisme exacte vanda ah ouais nyonso wana ba apprenant ngo même koseka devant baseka ko servir kolata ngai camarade nanga mama camarade nanga azao gangela biso mibale c'est au vandi to na petit dorma cha lokolo a lobata mbata yo kite likolo moi ça tombola likolo te vanda bien boni ko seka moi ça seka boete OK non c'est ça dans ma projet d'avenir ezali chaîne nanga IP il faut na booster ngo faut kota groupe amigo faut soutenir et tombama donc ba projet zebele tozo koma kaka tozo luka parce que tolingi surtout comme la ghetto zaka na ghetto te maintenant on doit écrire place il faut koma tozo luka peut que dans ba festival to ko ça ba film c'est important surtout ça mamilo ko ça film na festival et kende tam so ko zo pe prix eza na we lokote ah bon eza lokote ça oye ba marche à suivre ndela Hollanda donc il faut ba fungolo kaka vraiment ni demande na weza boy ba ça kota bima donc c'est ça. Donc il y a un autre Lucasiko parce que Moussalo il faut que la trace. Il faut que la trace internationale, il faut que déjà local déjà ça va. Jusqu'au bima tout le monde la communauté congolaise to fungwa mapé to yekola ba langue baninga la grâce à Otiti na Nigeria à jouer en anglais tu vois donc ça va faciliter sous donc photo changer to yekola pe ba langue to vol ngana regretara dans l'air de Young Leader School azaro travailler en collaboration avec groupe Simba président tininga kendo ça anglais oboya président anglais abi vas-y tu vas rien payer t'es des gens, t'es moliments. Yo foutate. Batanga anglais na moliments. Yo foutate mon kepete. Na kepete. Ayebi. Président Oluka. Ba ni ba excellent à niveau. OK, Milo, qu'est-ce ça anglais? Et ça peut en collaboration avec l'université, muso atinda pe bana muso baketa na ba université wana parce que y a aussi publicité à l'université. Aux autres tanga au futa muke. Vous comprenez? Donc comme ça la biso et fungola vraiment ba opportunité, on opportunité wana to kangango te to fungola ngo penza et funga masiko international. Neti grand frère na ebisio l'écrivain Maître Mpunga Maître Claude Mpunga akomba livre belé azobenga ba congolais na lecture batani ko tangate boninka Facebook et le ozolo bana eza remarque mune na sali na ba congolais au continue les textes moko obisie le quoi fondation na ngé ko sala ba domoko récemment awa et soit qui charge à la bas congolais nyonso deve loterie partout ça gratuitement une fois qu'a otindi okangi photo na yo photo passeport format américain otindi identité na yo nom complet poste nom date de naissance numéro de téléphone otindi on a mail texte pe amo bimbeza neza ki publier na Facebook na TikTok na YouTube mais au mona muto benga yo eza nino. Maman Sarah, si on défend les obéis à ma wapi. Mais c'est bien écrit.
Non, c'est ça. On a écrit tous les détails. Oui, Tony Kotanga. Congolais ligne Kotanga. Ayebi po Kotanga mais on a tout écrit avec de précision. Donc Congolais lingi ko s'intégrer te Maman Milo. Là c'est vraiment le lobby. Et ça on dirait etika lebiso na makila hein. Congolais lingi fitilité Facebook, association écrivain ça vraiment effort pour battre base sous plaisir. Et puis est-ce que biso ba bibliothèque na biso batu bakenda otanga te est-ce que bien alors que biso bando ke na bibliothèque batu bakenda ba yebi nango sous place ba bibliothèque pesate nganga mwana nga kenda otanga na bibliothèque ba américain akenda ki otanga toko tika yako et c'est gratuit maman et c'est gratuit ça abonnement et ça abonnement moko ya mbongo mo amukie pas américain ça gratuit $0 OK na carte de lecteur na ba peso badge okoti na kati ya nini ambassade na bango munene kuna bokoti boketi na tous les livres sont là. Que nous développer connaissance là. Français, livre au kutango kuna. Congolais okete. Tanga kate. Donc c'est ça. Maître Claude Abunda na penza lobi le quoi na monde na bino artistique ya ba bino ba comédien le quoi la besoin la facilité ya ko véhiculer ba message en tout cas milo partout au Kende. Inviter les Congolais batanga ba livre club sur na barlequin ba sas ba roman sas le prince mal collège ou ka prince wana na bande ko nga ndo définir prince na ndé nanga a gagner na imagination donc batanga raté l'autre côté donc tout c'est cultiver et ça biso peut bien mettre un message qui en tout cas maman Sarah je crois merci maman question n'a posé on a répondre en tout cas merci c'est peu on a répondre ma bé et froissé ba msusu et puis ba okanda ba limbisa on est humain ma erreur pesala donc c'est ça quoi mais na nyoso na lingaki na yoksa mutu pas cité tout ça quand même informé bateau ma camarade déjà merci beaucoup merci Mamilo oza ba yayote quelques dédicaces messages tout retour na film ozana député candidat ça sono elenga ngona ya ki député maman yemo ka la patron la Poutine c'est ma mi kotsa non tout le monde non nettement député ba maman mbote maman oye basoso mboka nde biso biso liaka pembeni tokenda musika te ke bana ndeke ya kopumbwe mama biso yo bomoni biso nde tokola bomoni biso nde tokomi tozaka na bino mama bopesanga bavoi na bino nokende olobela bino kunana babenga hémicycle balobanga hémicycle na parlement mama ke baloba so za hémicycle na parlement binga wemi hémicycle yana kumbe na parlement mama na olobela bino ngai basi na ofungola basi boa motuya bibel bosaka na bino ti ba chômer a papa bana mama yebisa bango otongela bango pont omoni pont ebukanaki mama na otonga maputa moi bakotie so maputa mabe maputa mbaso iska ezui allumette eziki ngana oke ko changer nazo ke kuna ba changer biso maputa basi Kongo bandola tatralala te impréco bande ko uta na Brazzaville siko moi signé sa congolaise comme là ya Congo RDC to ba RDC RD Congo battement ça RD Congo comme ko la tatralala mama photo zongela zongela nde tozalaka yango pesanga ba voix ngamona ke lobela bino kuna izine na biso soteski ko zonga i texte afrique ko zonga tozali na combien 4 tozali na 4 ni te nova tozali na ngomisa yo pe nini yango boye na longolo pembe na ngai ko muta lobozo bon vanda ba pesa na mutu moi 2000 na desa ko mbaloso moko tokutane toyembati mama ba polo ba osala mikolo courant malonga te so ba polo ka esili muna mutozo polo na rata polo na ngai tambola nango partout côté na douche na polo na winje na polo partout polo effigie ya mama 1050 moi ça mbinga ya mbiji ya nzela mini ya mwindu ya naturel mama vote ngai ba izine ba produit nyoso na kokanga o ebebisi batu bilongi
Attends pour maman. Ngabe ba 4. Ba 4 nyonso ba nyonso ba 4. To ko porter ba usine ya hydroquinone plainte. To bon ça va poso. To bon ça va poso. To porter na bango plainte ba diminuer hydroquinone bebsi so pour ta ba projet de société na ça. Votez Maman Milo, votez Maman Milo. Ça amboka. Yao. Ça amboka. Quand on a ma en tout cas, Ezaki Misobo Gito, on a fait là. Maman Milo, en tout cas, là très flatté. Et on a mis la ligue toujours comme Maman Milo parce que Alexara Bimisela Maëlle, Maman Milo, Batuma Talio, Batuma Lingarayo, Mbambo Tenao Badedika. En tout cas, Kozala n'a pas député. Le rôle de Maman Milo, ne votez pas. Bah voter. Wana na la type mais voter au CP là. Voter maman ni bien si bien c'est au CP là. Na mo amba. Mbote na bino nyonso. Surtout na bano balinga biso zo bengi famille bota. Partout place bozwami. Pesi no bambote belé, musala bozo sala, bozo tala, bozo partager ba film na biso. Moi enfant tozo ezo te pa na bino. Et on a passé nos merci. Bah la gagne surtout amigo partout dans le monde place Bozali. Bah la nion surtout Milo à côté de la scène. Ou à format partout place Bozali. Na passé nos bambote mingi. Bah la on a boti. Na passé bah il y a lycée, il y a collège Notre-Dame d'Afrique. Collège Notre-Dame d'Afrique il y a Lemba. Na passé bah la nion sa 8e bambote parce que ma fille, elle est dans 8e. 8e. Elle est dans 8e. Elle est dans 8e. Le préfet, la famille n'a mobimba. Gilles le comme on appelle si on botte base solide partout place Bozali n'a pas si bien on botte n'a si peu député ni surtout à mo en bas boza makas parce que mo en bas les ali circonscription mo ya pambaté. Batomitou baza mingi donc bozo yana boya venant ba projet de société bien et puis bo loba malam nous quitter tout yo en tout cas la guerre sera longue et populaire. Merci beaucoup. Nous avons tout le famille Bota. Bonnet est déjà disponible. 6e épisode de Koti déjà donc Bozalawana.